Marche ya Fayulu esimbi te, peuple bayokeli ye te. UDPS c'est la base. Nazo biso marche oyo ya vérité des urnes. Si c'était Félix Tshisekedi, papa zwa bato baza libanda. Toza nanu 13h 14h. Parlement debout toko convoquer yango na 19h pona kosala étude ya message Félix asali na France 24, kosala étude oyo asali na RFI. Tokosala yango na 16h. Mais tala siko bato baza. Siko bato so tolobi ke tobima balabala. Mboka elingi ezala ndenge nini? Fayulu, tu dois apprendre à comprendre la politique. Heureusement na biso toza na esengo mpo président ya république arépondre ye déjà, alobi ke Fayulu aza na liberté nyonso ya koloba na moment awa, azodifame te. Mais jour tokoyoka ke Fayulu adifame, papa, qui vivra verra. Mwana mboka, oyo olobi ke boza na état de droit, mais tomoni bapine tokokaki, bamemi baescorte nde bamema léopard, nde bamema ebemba Marie Misamu. Nazoyebisa yo, soki Kabila azalaki na pouvoir, mbe Fayulu bakanga ye, parce que même mibeko ya mboka elobi ete on ne peut pas réclamer na barésolution ya Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle arendre déjà baarrêt na ye oyo ezoétablir Félix Tshisekedi chef de l'État. Soki ezalaki moma Kabila daye, papa, bino boyeba Fayulu te. Tuna bacombattants nyonso. Fayulu, na marche ya suko biso tosalaki na Félix Tshisekedi, ayaki kolala na siège mpo abima na nsima na biso, alobaki ye mpe azala na bato. Il n'a rien. Mais c'est ça. Il n'a rien. Mikolo eza ebele. Lelo toza lundi, lobi toza mardi. Soki amoniki aza na bato, aréclame marche. Journal le 30 juin eza journée ya souveraineté du peuple congolais. Moi, je vous assure et je mets ma tête à couper que quand on parle du peuple congolais, on voit l'UDPS. Pourquoi je parle que l'UDPS? Parce que bato basali statistique, balobi que peuple congolais toza plus à 80 millions. Sur plus à 80 millions, l'UDPS seul, nous comptons plus de 60 millions. Donc quand on parle du peuple, on voit l'UDPS. Biso tokangaki ye te. Preuve à l'appui, ya longwe na ndako na azala na ma campagne, ake kokosa bato bazalaka na Kitiango ke tobima, tobengana Félix na Kabila. E peuple congolais, bozali banda mboka. Mama Chantal Roger, obengi nga na Allemagne, motema moto mpo na mboka na yo. Botuna Fayulu, azoloba ke tobengana Kabila, mais na gouvernement provincial oyo Gentiny a créé, n'y a même pas un ministre de l'UDPS. Mais tozomona bato ya ECiDé na MLC. Mpo na koyebisa bino ete Fayulu na Kabila baza eloko moko. Mais biso CACH, à travers UDPS, tosali coalition pour respecter l'article 78 de la Constitution. Soki omoni ke na kosi, okende koluka Fayulu ndenge azoréclame vérité des urnes. Soki Cour constitutionnelle bamonaki bapreuve nyonso ke c'était lui le président de la République, baconfirme ye, alingaka bimisa gouvernement ndenge Mwana mboka, analyse nini osala na badiscours ya chef de l'État, ya nation, mpe tokokota na interview na ye po En tout cas, discours ya président, depuis naza congolais, lelo nayebi so naza mwana 1985, c'est-à-dire j'ai 35 ans na participer na mwa histoire ya mboka oyo. Depuis naza, nayebi baprésident Mobutu, Laurent Désiré Kabila, Joseph Kabila, namona na président mayele lokola Félix boye te. Arépondre kitoko, calme. Place nazalaki ngaki: oh mon Dieu, le pays est délivré. Wana obi na forme ya répondre kitoko, mais le message? Mais le message koti. Message ezalaki nini? Message ezalaki nini? Alobi ke biso tokosala répression te, tokotisi état de droit, peuple aza na droit ya koloba, répression ya la police ekozala te. Yo oza vraiment sûr ke marche Kabila, Kabila président to Mobutu président, olingi omona mboka eza boye? Répression esalemi te, gaz ebetami te, bapine mituka ne lokola ezalaki ya kotoboka, eke komatela mabanga, epasuki. Soki azokosakela police apasoli yango, donc eloko moko esalemi te. Atika comédie. Bazoluka kosomba, koteka mituka na Tiangu, akende koluka mituka malamu, akosa te peuple congolais. Toza na Kinshasa, totamboli partout. Bacamarade na nga, baprésident Parlement debout, bamisusu baza na président na Bunia, batamboli na président, balobi ke kuna eloko moko ezalaki te. La majorité appartient à l'UDPS. Mwana mboka Shole, lelo tomonaki bana Lamuka esalaki marche. Balobi ke à chaque fois bandosala marche na bango, bazomenace bango e bozozwa bamilitant na bango, bozoya na bango na parti na bino. Est ce que eza vrai to faux? Nazoyebisa yo, soki Fayulu azosala politique te, mais azosala comédie politique. Si moi j'étais Fayulu, qu'est ce que je dois faire? Tala par exemple lelo Lamuka peuple congolais ezalaki plateforme moko composé de sept leaders. De balongwaki na nkombo ya Son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, moko aye kolanda Félix Tshisekedi Tshilombo na nkombo ya Vital Kamerhe, batikalaka 5. Tuna bango qui dit la vérité. Peuple congolais, Mbusa Nyamwisi apanzi nyonso, alobi ke Fayulu, tu dois expliquer le peuple congolais que Genève ezalaki kindoki au détriment du peuple congolais. Martin Fayulu esengeli ayeba bango. Tokokanga bango, toza na bapolicier, tokokanga bango, toza na bamilitaire oyo tokangela bango. Awa eza lokuta. Tozalaki na kati ya siège na biso baparlementaire mpo tolobaki boye: oyo nyonso akoluka déstabiliser pouvoir, nazo répéter et je mets ma tête à couper, toza plus de 60 millions, oyo nyonso akoya na système ya kodéstabiliser pouvoir Félix Tshisekedi, bakombata, tokosimba manduki, todéstabiliser ye. Voix nyonso bango bakoyela biso mpe tokoya na voix wana. Voilà, qui a trahi les accords de Genève? L'accord de Genève, demandez le signataire de l'accord. Mais que disait cet accord? Il y a que non, ce qu'on signé accord, Boza na droit ko retirer te parce que il y avait des choses oyo ezalaki wana. Eh, yango wana kasi papa nazoyebi soki place ezomema kokufa na bango nde yango wana. Mais nde balongolaki parce que bango basololaki, bagardaki toujours alinéel na bango, yango wana omoni bazalaki toujours. Mais papa journaliste, nakoyebi soki Mbusa Nyamwisi alobi ke Félix aza sincère, Adolphe Muzito alobi ke Félix aza sincère, asignaki, alobi ke non, nga na signe, nazokende na calme base. Et biso bato tolobaki Félix, soki olongoli signature te, okitya, tokoboma yo. Mais il a respecté l'article 5 de la Constitution qui stipule que la souveraineté appartient au peuple congolais. Ayokeli peuple, yango na retiré. Mais okoki expliquer biso état de droit? État de droit eza nini? État de droit oyo biso tozoloba, tolobi ke non, tout Congolais doit répondre, en d'une manière bref, tout Congolais doit répondre devant, à ses actes devant les instances judiciaires. C'est-à-dire quoi? Dénominateur commun na biso eza la justice. Na badiversité nango nyonso. La justice oyo nyonso tomonaka ndenge justice esalemaka, la justice sociale partout. Les tout Congolais doivent être égaux na mboka oyo. Tokobénéficie biso nyonso na makambo nyonso. UDPS bosali plus de 35 ans ya opposition, mais na mwa ngonga moke bokomi déjà kocontredire bandeko oyo babandi mpe bana kopose bino. Pourquoi? Papa, tocontredire nani? Boyebi mpasi ya gaz, boyebi mpasi ya komenacer eloko wana, mais tomoni bavideo koma Martin Fayulu azalaki menacé na bamilitant na ye. Martin Fayulu azalaki menacé te, papa na ngai. Yo oyebi ke na siège ya UDPS babrila bato mpo na marche seulement koréclame baélection. Mais papa journaliste, boza bato ya mayele, bopose Martin Fayulu question: il est en train de réclamer quoi? Parce que Martin Fayulu alingaki nano akende baélection te. Peuple congolais alobi Félix alie 3 millions, nde yango wana andimi machine à voter. Akela machine à voter, il a participé aux élections sans expliquer le peuple ndenge nini a participé na élection. Et seul et na moment oyo CENI azoorganiser baélection, le président de la République azalaki na opposition. Martin Fayulu azalaki kolandela nsima, azosimbela saki, demande autour de combattants. Ozolanda, ndeko nanga? Mais lelo oyo président de Félix Tshisekedi est le président. Qui a organisé les élections? C'est la CENI. Qui a confirmé Félix Tshisekedi comme président de la République? C'est la Cour constitutionnelle. Et preuve à l'appui, peuple congolais, vous allez comprendre que même avant-hier, président de la République a la presse internationale, RFI ou France 24, a expliqué, va poser même question posée. Yemoko Félix a répondu, boy. Martin Fayulu azaki na ba caméra nyonso ya monde. Expliquez comment est-ce que vous avez gagné des élections. Incapable. Et vous voulez alors quoi? Voilà. Vous voulez quoi? Donc, c'est lui qui a gagné les élections, c'est bel et bien Félix Tshisekedi. Martin Fayulu n'a pas prouvé. Que ce soit la CENCO, incapable. CENCO, le pasteur, bazo expliquer au peuple que totindi plus de 40 millions de témoins. Or, officiellement, na CENI, bazalaki kaka na 5 000 accrédités. Donc, vous devez cesser avec l'aventure politique, vous devez prendre la politique. Papa, makambo ye ekomi na mboka oyo. Jean-Pierre Bemba aye, calmement. Nazolakisa yo kaka bafe. Biso Félix Tshisekedi abimi président ya UDPS, premier jour tokende koyamba Félix Tshisekedi, naza na mémoire, ezalaki jour oyo madame Nikki Haley azoya, bapanza biso na aéroport. Mais tala baarrivé ya bato: Jean-Pierre Bemba azoya, Mbusa Nyamwisi azoya, Martin Fayulu, n'en parlons pas, baza na liberté. Bazobenga kutu président de la République marionnette. Est ce que qui peut appeler Joseph Kabila marionnette? Qui peut appeler Mobutu à l'époque marionnette? Mais Félix Tshisekedi a accepté pour dire que il respecte la Constitution, il respecte même les opposants. Vous avez 5 ans ya mandat oyo bozwi chance na UDPS ya Tozwi chance te, toza élu par le peuple, eza chance te. Sikoyo question na ngai ezali boye: eza na 60 mois, mais boconsommer déjà un dixième ya bamois oyo botika boza nango. Bilan nini oyo déjà bosali na parti na mboka d'abord? Mboka, le président de la République, premièrement, la question, on a répondre na deux réponses. Bilan Félix Tshisekedi, c'est après 5 ans, ce n'est pas avec 6 mois, parce que la Constitution epesi mandat à 5 ans pour la mboka. Et vous me posez la question maintenant, le pays qui a été détruit depuis 1965, na coup d'état Mobutu asali. Et dans 100 jours seulement, vous me posez la question, quel est le bilan? Non, le bilan pour le moment est positif. Pourquoi? Parce que Banque centrale asali communiqué, mais c'est les journalistes, vous devez informer le peuple. Que en dehors mbongo Kabila azako kosa, Félix Tshisekedi a excédé à 120 millions. Mais il faut accepter, il faut applaudir, c'est-à-dire moyibi, corruption na mboka esili. Et ça déjà avantage. Deuxièmement, démocratie ekoti. Mbusa Nyamwisi asali ba crime. Jean-Pierre Bemba alie ba pique main na Équateur. Eh, tous les aventuriers de Congo, les aventuriers, parce que na moment Laurent Désiré mwana ya mboka aza na mboka oyo, Jean-Pierre Bemba aza na Équateur, alingi te mwana mboka diriger, alingi un aventurier ya Kabila ya kodiriger. Mais Tshisekedi alobi: Bemba, venez, malgré vous êtes aventurier, venez, c'est votre pays. Aye, c'est la démocratie. Donc tout est là. Baconstruction basota moto ezali, banzela eza. Naza originaire ya territoire Idiofa, de père et de mère. Kende na nzela ya Kikwit ti Tshikapa, bato bakomi kolala na balabala. bakanisa oyo makadamu to bambeto batieli biso. Balabala ekoti, courant ezali na Kikwiti. Depuis nabotama namona courant te, namonaka courant kaka na Kinshasa soki toye congé. Ville ya Kikwiti lelo eza alimenté na courant. Basinga wana eza na kokende na territoire na ngai Idiofa, eza na kokende na territoire na ngai ya Bulungu po ete baalimenter na 4 mois. Alors vous voulez quoi, peuple congolais? Le mandat du président de la République est de 5 ans. Akorendre compte devant bino na 2023. Soki 2023 bolie te, 2023 bozwi misala te, mboka ebongi te, papa journaliste akolukanga, j'ai même ma tête à couper. Et président Félix est le dernier cartouche pour le peuple congolais. Soki asali eloko esimbi te, Congolais moko ati okoma président su te. Wana tokokende na baeglise lokola toza bachrétien, toprier Nzambe atindela biso Yesu akozala président ya République. On a comme l'impression que tisiko bozoyeba te so bozo tosituer bino wapi, parce qu'on a comme l'impression que UDPS boza kaka ba opposant. Est-ce que bozo bosanaki boza parti oza na pouvoir, bozo s'opposer contre banani? Merci, mama journaliste, na question ya kitoko posé. Toza baopposant te, mais tozo respecter constitution. Constitution na article 5 elobi: la souveraineté appartient au peuple congolais. Par exemple, madame la journaliste, okocomprendre que rôle ya Assemblée nationale eza défini na constitution na article 100 oyo balobi rôle na bino, c'est vote ya baloi, contrôle ya gouvernement, baentreprise publique. Et okocomprendre que un député oyo ayebi te, nayebi te, bozala bacaméra peut-être na déontologie na bino bajournaliste ekozala mabe, mais soki ezalaki journaliste te, Charles Nawej, on peut l'appeler même un imbécile, parce que acte asalaki, abimi na assemblée mpona kotraiter baordonnance ya président de la République oyo epekisi ye na article 69 ya constitution. E biso peuple tolobake toza na pouvoir, totika blague na mboka? Non, esengeli tobima, torecadrer makambo, toboma te, torecadrer ke monsieur Nawej avec Jeanine Mabunda, vous devez respecter la constitution. Tala ligne na bino yango oyo, c'est ça. Donc toza l'opposition to toza na pouvoir, mais quiconque veut blaguer avec le pouvoir en place, qui veut blaguer avec le peuple congolais, parce que ce pouvoir est a un seul objectif, l'intérêt du peuple congolais, oyo nyonso akoya kosakana na ngai akutana biso na balabala. Mpe nalaki na bachaîne nyonso, ozala yo Bemba, ezala yo Adolphe Muzitu, ezala nani, qui que ce soit, Fayulu ya Lamuka, bamoyen nyonso bino bokosalela mpona kodéstabiliser pouvoir oyo, même bamoyen UDPS tokosala. Mama journaliste, yaka chaque jour, toza kozala 3 millions awa, mais soki oye na 17 heures, alukanga ntango nazomata kopesa info, tokozala déjà pi ya 10 millions. Tokomi komobiliser peuple, tozala ebele mpo eyindi na 16 heures, 16 heures 1 minute, tobimi na balabala. Bozobenga yango ke bato wana bazodéstabiliser, bazoluka badéstabiliser peuple. Mais à l'époque, papa Tshisekedi abandaki kosala mpe kaka la même chose, abandaki mpe kaka kosala bamarche normalement, bato bando tika ye asala bamarche na ye mpe. Mama journaliste, merci, oza mayele mingi, nasepeli vraiment. Namoni vraiment ke quatrième pouvoir na biso ezalaki ya kobebisama na série ya Joseph Kabila. Tshisekedi aza koréclamer nini depuis Laurent, depuis Joseph Mobutu? En un mot seulement, Tshisekedi aza koréclamer la démocratie, l'état de droit, la liberté des citoyens. Kobosana te, mama, lelo posenga question, azo réclamer mpo na nini? Parce que boyebi bien ke monde entier bayebi ke Mobutu était dictateur, Laurent Désiré Kabila était dictateur, Joseph Kabila était dictateur. Nde yango wana peuple congolais, Tshisekedi amemaki bato na Sun City, tobimisi accord global inclusif ya le 17 décembre 2002, 6 et 3, oyo elobi boye: olie Bemba osima manduki oboma bandeko nene Équateur, olie boboma bato ailleurs, esengeli peuple ye moko abanda kopona nzela ya baélection. Nde yango wana constitution esalema, baélection esalema. Mais problème na biso na Kabila bane elekaki ezalaki nini? La constitution stipule que le mandat du président de la République est de 5 ans, renouvelable une seule fois. Tokóma na 2016 oyo mandat Kabila esili, Kabila azolinga koorganiser élection te. Tokosala nini? Nous devons respecter la constitution, tobima na balabala, topesa carton jaune oyo koyebisa ke no, soki organiser élection te, nde tokobengana. Nde biso toza kobenga avec des objectifs, madame, précis. Mais demandez à Fayulu quels sont leurs objectifs, eh? Quels sont les objectifs, eh? Voilà. Depuis Jean-Pierre Bemba azongi na kati ya République démocratique du Congo, apparemment UDPS, ba parlement, ainsi de suite, vous êtes paniqué. Qu'est-ce qui vous fait peur? Présence de Jean-Pierre Bemba. Ah papa, papa na ngai, papa journaliste, na mayele ebele oza nango, ozwi nano elongi ya Jean Pierre Bemba, okitisi, ozwi elongi ya Félix Tshisekedi, okitisi. Balobi peuple bovote te, luka bajournaliste bapose question, ovote nani? Okoloba Félix mpona elongi emonanaka. Jean Pierre Bemba aza na figure ya bamilitaire, ce n'est pas un président de la République, ce n'est pas quelqu'un qui a de la diplomatie. Biso tokobange pourquoi? Félix Tshisekedi azobanga eloko te. Yango azomona, azoloba ke non, à la prochaine berere nyonso esalemi na baélection ekosalema, je crois bien olandaki na France 24, ekosalema te. Mpo na nini? Mpo tozosala identification ya bacitoyen. Soki élection Élection ezoleka d'une manière claire, moto nyonso azomona ndenge ezoleka avec l'identification des citoyens. Tokobanga Bemba mpo na nini? Bemba, peuple congolais, na assuré bino, akozala soki te directeur ya DGM na Lufu, mais akozala membre ya administration publique, parce que mbongo nyonso SPI afibi ye, aye kosala kopo mpo azwa mosala. Ce n'est pas un politicien, ça je vous dis clair devant ba télévision. Aye na panne sèche, aza na eloko te. Eza na motuna moko asongisongi awa, mwana mboka Mike Mokeba ya lobi Fatshi est plus pur que Kabila. Yo koloba nini? Mais papa journaliste, nayebi te, mama, bolimbisa ngai ya naza combattant UDPS. Nyonso eyaka nalobaka. Soki botala elongi ya Mark Mukeba, c'est quelqu'un qui fume du chanvre avec Daniel Saf. Je vous dis, okomona Daniel Saf na Mike Mukeba na kiosque, basimi mandalala Tshisekedi. Baza mpe baene no na bafere ya politique. Baza bene te. Soki bazalaki bene, mbele bazorespecte biso. Makambo oyo peuple azosala mpo tozwa idéologie na bango ntango bazokende cronte. Papa, peut-être oza koyeba te, Safu na Mokeba baza koyawa. À l'époque, Safu azotambola na Mercedes moko ya pembe, Moïse Katumbi asombelaka ye. Ngai nde mundu aza komatise na parlement debout ya 10e mairie. Ozolanda azobeta maboko, alobi en dehors ya Félix ekozala su na candidat mosusu te, biso tokosepela wana. Mike Mokeba maintenant acomprendre que non, candidat bango bazalaki na bango na posa Félix Tshisekedi oyo abimi. Comment détourner les choses na avantage ya Moïse Katumbi, na avantage ya na contre peuple congolais? Nde abandi kofinga eloko wana. Nanga na kolanda Mike Mokeba te, c'est un aventurier, tout simplement, quelqu'un qui n'a même pas l'idéologie du journalisme. Je ne peux pas le suivre, Mike Mokeba. Akomi fazer, akomi fazer. Surtout ya Lamuka, pourquoi kaka bango nde ya bazokwela? Akomi fazer. Bazokwela bere wana parce que bayebi comédie basala na Kabila. Soki ozoyeba te, Muzito azalaki déjà appréhendé na Kinga Kati. Soki ozoyeba te, na informer peuple congolais. Peuple congolais, êtes-vous vraiment sûr que Muzito, qui a été nommé comme premier ministre signé par l'ordonnance de Joseph Kabila, peut être l'opposant de Joseph Kabila aujourd'hui? Non, c'est du mensonge. Unité ya opposition. Unité ya opposition eza te. Le problème ya Kabila po eza nini? Biso tozoloba clair, makambo nazwa biso, Félix Tshisekedi akosala yango te. Te ke tozonga kaka na nsima. Pourquoi? Parce que r Joseph Kabila azalaki président de la République, côté oyo boye bosanganaki UDPS, plusieurs partis politiques, bosalaki lisanga na bino mpona kocombattre oyo ezali régime ya Joseph Kabila. Et alors aujourd'hui là, kaka parti na bino ekomi sikoyo parti au pouvoir, mais bango sikoyo basangani, ba PPRD, bango nyonso tuna ba Moïse Katumbi basali mpe ya bango. Papa, nazoyebisa yo, Nzambe, peuple congolais na monde aponaka mutu nyo moko mpo na kodélivrer mboka. Ebandi na Israel, peuple ya Israel na kati ya Egypte na bowumbu, Nzambe atindeli bango Moïse. Dieu ne peut pas choisir deux personnes pour délivrer une nation. Il a choisi Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Mais qu'est-ce qu'il faut faire mpo na kocontourner Tshisekedi wa Mulumba? Bacréer G7. G7, bacréer yango pour quelle raison? Kende bosangana na un moment donné, tokodébauche bino. Preuve à la po ekomona ke accord ya Saint Sylvestre ezalaki appliqué te, parce que badébauchaki bato ya G7. Ozolanda, mama, papa, eye kokóma ntango ke mandat ya Kabila ekómi na suka, 5 ans renouvelable une seule fois. Totie Kabila pression, moyen achanger constitution eza te, moyen asala makambo mosusu eza te. Na créé nini? Na créé fausse opposition. Fausse opposition yango, yango wana bazobenga yango nini? Lamuka. Batie Félix na katikati, kote oyo babimisi badéputé ebele, peuple congolais, kote oyo batie opposition ya lokuta. Objectif na bango principal eza nini? Lokola Kabila 2001 azwa pouvoir na ye, ayebi ye moko na Kinga Kati ke peuple congolais atikala kolinga ye te. Ntango bazomona terme ya coalition, bato ya Lamuka bazobenga yango na peuple ke libala. Alors babanda kointoxiquer peuple, koloba ke tala, tobengana Kabila mpo asali, tobengana Félix Tshisekedi mpo azali motu malamu, mais problème ya ye, asali libala na nani? Na Kabila. Ntango peuple lokola yina Kabila trop, bakomona Félix, Kabila na libala na Kabila, tobengana Félix ensemble mpo désordre ekota na mboka. Donc bozala bino calme, bakokoka te. Toza majorité. UDPS n'est pas un parti tribal, ya tous les tribus na kati. Tala biso bato Bandundu bango oyo, Baswahili bango oyo, baza partout. Akobeta Swahili, Baluba baza. Mais soki okei na MLC, omona eza Bangwaka, bandeko ya Jean Pierre Bemba. Okei na Palu, okomona eza Bapende, bandeko ya Antoine Gizenga. Preuve à l'appui, peuple congolais, ezalaki papa na biso Mayobo nde alingaki kozala place ya Adolphe Muzito. Baboyaki ye mpo azalaki moyanzi, mais baye kozwa Adolphe Muzito mpo aza mopende, ndeko avec Gizenga. Donc eza baparti moko tribal, baparti moko ene, tokocomparer yango te. Mais avec Dieu, nous vaincrons. Félix Tshisekedi est déjà président de la République. Eza suka, ezali bato oyo bazoloba na balabala ki pour que Fatshi travaille bien, il faut livrer mais c'est Kabila na CPI. Est ce que ezali malamu? Congolais alingi kaka makambo ya livre. Soki opose question, livre yango elingi koloba nini, expliquer, akoyeba te. Félix Tshisekedi n'a pas fait un coup d'état, mais Félix Tshisekedi a gagné les élections. Kabila Laurent ayaki na coup d'état, asali makambo na ye na bitumba, abandi kokanga bapapa Kamitatu, suka nde ezalaki nini? Mais avec Félix Tshisekedi, si on va livrer Kabila, ça sera par rapport à des procédures et des principes constitutionnels. Ekosalama na kevai kevai te. Tokorespecte constitution, tokorespecte nini yango asali. Bato bazoganga wana o livrer Kabila, soki omemi ye ndenge bakombata balobaka boye, pesa bapreuve Kabila asala, peut-être aza nango te. Mais nous, à l'UDPS, on est en train de chercher des moyens et voyers, des voies et moyens ya koréunir bapreuve nyonso. Après avoir, si Kabila aza coupable, il sera bel et bien arrêté. Peuple congolais azobanga nini? Bozala calme. Problème ya peuple congolais, bamesanisa ye na pressé. Congolais azalaka pressé. Faites confiance au président Félix Tshisekedi. Na répété, 5 ans, soki Félix abongisi mboka te, bobanga na bino te. Biso nyonso tokoyina ye, mais congolais moko akozala président ya république te. Ekozalaka Yesu Masiya akoya kodirige mboka oyo. Lokola eza pratiquement impossible Yesu adirige mboka oyo, seke eza mpe pratiquement impossible Félix abebisa, seke akobongisa. Merci. Nani, mais Ilunga, ti lelo gouvernement nano ebimi te, bazozela nini? Mais il faut oyeba ke Ilunga n'est pas le choix du président de la République. Ilunga est le choix de la majorité parlementaire. Ozolanda, papa nanga journaliste, ce n'est pas le choix. Le choix du président de la République, peut-être c'était Jean-Marc Kabund ou Vital Kamerhe, peut-être, mais ce n'est pas Ilunga. Ilunga aza racine ya majorité parlementaire. Alors lokola baza majorité parlementaire, awuti na famille politique ya UDPS te, esengeli toyeba ndenge nini gouvernement ekobima. D'ailleurs, oyoka président ya république, bazodiscute ministre par ministre, personne par personne. Peuple ezala calme. Ntango badiscussion ekosila, soki UDPS azalaki na majorité na parlement, mbele lelo bobongi na bino déjà na bavi. Bozala calme, à bientôt gouvernement ekobima, bakoinvestir bango na juillet na mwa na session extraordinaire. Bokomona na bino makambo oyaki, vivra verra. Tala États-Unis oyo akomi pressé aya komema bainvestisseur na ya. Bozala très calme, bokozwa misala sans que corruption esalema na mboka. Merci, papa journaliste.